tolobaki 40 ya recette ya concert wana bakopesa yango mpona bafemme violée na est et puis na bafardc to soutenir bango. Bomonaki dernièrement tolataki bilamba FARDC. Mais côté préparation, côté concert na biso nde toyokana ye tokobeta, eloko échange te. Toza kaka touché parce que toza na mawa ke na mboka na biso quelque part mwa guerre eyaki. On est unis. Très bien dit. Nakomi kotela Blaise Bula, nayebi te bamessage pe ezala toujours koleka ndenge concert oyo esengi mpona le 30 juin. Mais est ce que yo ozomona yango ndenge nini personnellement, mpona bato nyonso baza na fin fond na est, place guerre ezosalama, ndenge concert oyo ya le 30 juin eza elobani mpe ezocontinue kolobama te? En fait, événement eye la réconciliation ya réunification ya bana mboka eza Wenge epesi modèle, epesi mwa pente, epesi mwa élan, parce que na nzoto mobimba soki mosapi ezala mpasi, eza nzoto mobimba ezala mpasi. Alors tant tobenga yango réunification, il faut vraiment tozala na bomoko biso, surtout opesi impulsion na esengo, parce que la musique adoucit les mœurs, la musique motive. Yango moni tozomotive vraiment bandeko nyonso ya mboka baya tosala bongo collecte ya bafonds mpona topesa bandeko en tout cas libiki na oyo biso toza nango ya bwanya. Biso ya bato ayemba nde beta nde binani, yango tozosala. Ambassadeur de la paix Ngiama Makanda Werrason, ambassadeur de la paix, le 30 juin mpe yango nde bato besoin bayoka yango kuna na Goma, na Beni, na kote nyonso banungunu. Yo eza likambo nini koloba mpona concert wana, mpona bato? Aussi ça ba titre ambassadeur de la paix, de la croix rouge des enfants sauvés. Bosali bende aussi selinga. Non, en tout cas lona olobaka na nsima masa toloba oki julien alobi ezali eloko tosala concert te mpona kodéfier bato mosusu. Tosala yango l'esprit d'équipe ya bien, mpona d'abord ya concert moko ya réconciliation nde tolobaki, ya réunification. Tout le monde ayebi message, bato nyonso bazocomprendre te. Donc réconciliation, c'est quoi? Mais bandeko baza na est, oyo bango ke problème ezwi biso olie 4 fois 4. Tobokende gauche à droite, osala bapolémique inutile. Bazokende biso tolobaki yango très bien. Biso tosali producteur na biso Amad na Bachili na babeki recette wana 40 kokende kuna baFARDC po bazobunda. Et puis topesa leçon mpe na baartiste mosusu bacomprendre ke kosangana, c'est symbolique. Nde tokutani biso nyonso boye, bocomprendre pourquoi tokutani po tosangana. Congo boyebi yango, tozali premier na monde oyo bato bazoyebetaka na biso. Toza rythme oyo ya biso, identique oyo eza ya biso, mais tomona service oyo rythme biso exploitant na ndenge yango. Biso mpe toza kobebisa concert oyo tobengaki bajeune au stade de Martyr, donc apprendre avec quelque chose sur. Mais tomona mpe tona problème na mboka, tozotika te. Nyonso ya mokolo wana stade, bango ke contribution na ye oyo ya kofuta billet na ye, yango nde tokosauve biso na est. Bafare biso bazobunda, basurprise eza ebele ebele na parlo. Boyebi biso bastratège, toyebi miziki to tozali awa, bato bapesi na mbili biso tovandi awa. Le jour wana korater événement te, ata yo artiste yaka jour wana otala événement mingi obénéficie ata leloko mo moke comme tolakisa jour. Donc encore une fois, merci beaucoup na producteur et merci na Olingi Mosika 4 x 4. Vraiment, ça nous ça bien en bon terme, moral eza bien, toujours la concert. Donc oyo bazolobaka n'importe quoi, batikala bango, c'est pas la peine, ozoperdre temps na bino pour rien. Nandimi te ke banonga na démissionne na kosala so te pour guerre eza na est, je pense. Et puis tosenga na badéputé, basénateur nyonso oyo baza na province, bino mpe bosala contribution na bino mpona est sur na bosalaka bonne foi, bonne volonté. Bino elongoli 70 salaire mosusu ke na est, tokosepela mpe makasi. Donc motu mpe, donc bato to bayebaki événement oyo ezaka moma pour le 30 jours. Merci na bana baprovince nyonso, Grand Bandundu, Bakongo, Mbandaka, Équateur, Mbujimayi, Kananga, oyo bazolanda biso na Mwene Ditu, na Yemba, na Kindu, na Katanga, na Boma, na Goma, Katanga, na Katanga, na Goma, bino nyonso. Merci beaucoup na soutien oyo tozomona nde bozo défendre mpona concert oyo bokomi toujours kodéfendre. Merci. Osali bien kutu nde oyo etoli nga mama ava baninga baza tata mobich message yango yango wana otindela banduku na ndenge ya kote wana ezaka mpona concert oyo ya bandoko yango vraiment eleli kwa tout le est fashi yote sisi batoto ya wenge babayini ya wenge tukafanya concert ya kabambi juu ya pe verification makuta yenye tutapata 40% tutatosha tutatuma kule juu ya kupapa basoda benye kunapikana bafana vita mm. Tuko de cœur na ni bote vraiment. Mungu asaidie, atupende tena hii mambo ya, ya mavita, atupende vita, tukue sisi wote pamoja vraiment. Nanusalimia ni bote kwenye mko kule paka kule chini fashi yote, watoto ya Goma, Bukavu, Kindu, Kisangani, Kongo mzima, fashi yote. Le 30 juin tuko concert ya Kabambi ku stade. Mukuye, mukuye, mutafurahi. Mukuye tucheza marimba. Marimba. Voilà, si vous venez, vous êtes sur Radio Okapi, la fréquence de la paix. On n'est pas seul, tous un collègue na biso, il y a UFM, Kakiake Wasalaki introduction, moi c'est DJ Dadi. En fait, question na nga liboso, ezali, nasali observation, pe na ngana ba avis na bino. Na na posa oloba ke kopanzana ya Wenge ezalaki eloko moko ya bien. Pourquoi? Parce que dans l'ensemble, tout le monde est déjà au Pesaki, mais après, mutu na mutu, je ne fais pas allusion à ba, ba, ba amateur à bonne musique, non, je vois vraiment l'art. Mutu na mutu alakisi art na ye oyo azalaki nango toloba ke e apporter pe mingi na contribution ya art ya Congo. Et malamu nango lisusu pourquoi lelo tozo parler na réunification et on sent qu'il y a une force. Nayebi te soki bavi na bino eza nde monana. J'y vais. Ben, je crois que eza opinion na yo pe eza bien mpona biso pe. Je pense que tu n'as pas tort. Mais oyebi kaka nde Congo yalaka balinga toujours kocontredire bato. Yo koloba likambo no eza oza bien, moto alingaka baentendre ye, bayoka ye, alingaka bacontredire yo. Mondele aloba quelque part malheur est bon, si ndenge olobeli. Donc tomonaka yango mabe, toyela bafamille ekabwana, baninga bakabwana, mais l'air tokabwani, yo olobeli mingi art, olobi sentiment te. Art, motu na motu alakisi art na ye kote akendaki, donc elakisi elakisi bien. Voilà ce que je pouvais dire yango na cas ya art nde olobi. D'accord, merci. Alors pour compléter mon frère JB, moni tokomi na croisée de chemin, mais elakisi ke moko moko alakisi mpe basavoir faire na ye, batalent na ye individuel, mais na nyonso wana eboti banzete ebele, eboti bacourant ebele. Et tant tomoni que tozalaki éparpillé, surtout que tozalaki bamasa na bomwana, mais toyei se rendre compte que à plus de 50 ans tolete eloko wana ezalaka force et na niveau oyo moto aexcele na niveau na ye. Soki tozwi soki baforce wana eyaka biso bata moi général bafonction exponentielle. Donc ntango bosangisi bafonction exponentielle logarithmique, ozwi yango ezalaka bongo. Donc oyo tosali sikoyo réunification oyo eye kosala na compte ya Wenge, je vous assure, oyo boyokaka wana ezalaki kitoko, mais oyo sikoyo réuni avec développement de chacun, alors ezali catastrophique. Donc ndenge tolobaka, toa likolo, totikalaka likolo. Bilenge esilaki te, Emelia. bilenge esilaki te. Comme le balobi, donc toye mpena pour redémarrer lisusu elongo na mon président Julien Piana monde oyo, et puis bazela biso baexplore nyonso tosalaki na bazénith, babercy, baolympia, banini oyo eza stade de martyr avec Wenge Musique ya BCBG 4x4. Donc tokomatisa so level eza na likolo na moko kosala. Karine Moutali, du compte UFM. D'abord, félicitations, vraiment, bravo. C'est une grande joie du Tokoli na Wenge. Tokoli, mais pas bien na Tokoli. Donc mpe mama na Wenge. Voilà, na maman na Wenge. Merci. Voilà, alors question na ngai ezokende un peu na sens na bango. Pour évoluer différemment, chacun d'un côté na ye, 25 ans après, aujourd'hui, bon, ça la scène ensemble. C'est vrai que vous êtes habitués déjà dans la grande scène, mais revenir encore pour nous donner le Wenge oyo toyebaki, est-ce que le 30 juin, tokozwa Wenge oyo toyebaki, oyo toza nango na bacassette, oyo toza nango na bacd? Est-ce que y aura changement? Est-ce que tokotikala kaka na bakombo oyo tobandi kobwaka kaka bakombo wana ndenge ezalaka, ou bien ndenge nini? Qui répond? Bon. Bon, comme papa azalaki te aye. Eloko echange eza te. Je pense pas qu'il y a mwana JB moko abima na mokili, bato bayebi ye, Blaise Bolo, oza ba nom propre, c'est-à-dire Congo yango wana oyo bato le fait ya komona kaka baye wana eza déjà quelque chose ya makambo moko. Répertoire etikala echange te. Nde boyeba nzembo nde toyembaka, bomoni lelo monde mpe echange. Bapeti mosusu toye bakola lelo, nginda koma na lare na ye, akoya pata de na mosika, akopeso mpe kanda bwaki ye, mais okochange jamais kombo ya moto ezalaka na répertoire, tu vois. Oh, baza ebele mama, bajeune babimi lelo, baza makambo na bango, mais bainvitation na concert, faut mpe tosatisfaire bango, tu vois. Mais ekoempêche te nde toza répertoire na biso ntanso tobwaka moto, mais totika ndenge ezala banzembo. Boyebi ndenge tokokotela nango na ndenge tokobima na nde tokosoka mpe eza basecret nyonso mpe tokomisanga. Basurprise eza ebele oyo bato bakoyabi wow, tobi ba wow. Mais la chance ezali ndenge tolobi awa, biso nyonso to oyo bolobi bolingi borevivre Wenge wana kaka, ce sont les mêmes noms oyo bomona. C'est-à-dire ntango bayebaki nzembo X kengamu nayembango, soki JB moto ayembango, mais ntango aza wana, Wera azali, Didi moto abeta yango, Adolphe moto ayemba kote kuna, mais on est tous vivants et on a tous répondu oui et présent na événement wana. Donc vous aurez les mêmes effets, mais sikoyo na baévolution ya technologie ya mikolo. Voilà. Vous êtes sûr? Nga naloba avant tokonte, moni nazongela nano mwa question ya liboso tongaki, parce que exemple oyo topesi eza exemple moko ya très très très, même so lelo bato balingi oloba yango te, eza très important. Pourquoi na ngai naloba? Biso bamusicien topesi exemple, tosangani, tolakisa na mokili ke tokoki mpe kovanda tosangani. Ça n'a rien à voir na baguerre wana nde eza entre temps. Kutu tolobi tokokata recette na biso, tokopesa bango exemple oyo tolingi. Bapoliticien mpe balanda exemple oyo biso tosali. Bapoliticien, baleader to ya politike wana basangana nanu mpe ensemble so balingana na Congo ya solo, Congo ekende liboso. Po biso dia topesi exemple, faye kutu basoutenir biso. Tolingi mpenza baleader politique wana mpe baye concert wana na bamembre na bango ya baparti politique bango tu baye, tolakisa mpenza ke Congo eza uni. Bamoi mpenza ke non, Congo eza moko. So eza te ke oyo bato moko boye, et puis bato oyo bayosala bacampagne ya mabe wana, baza na bango, bazala nango na Kini te. Bauti poto, balati baposo mosusu neti bazala na Kini mpo bacombattre concert na biso. Eza na sens te. Yango na osenga bino bajournaliste, vraiment bosala na campagne wana, boexpliquer ke Wenge asali exemple ya bien mpona kolakisa na mokili. Bazala kutu na lar te, mais balobi recette na bango bapesa bo. Bino bapoliticien boza na bambongo, bozolia mbongo ya leta, bokosangana te, bokatikati mpe balare na bino, botindi to bolakisa mpena exemple ya bien na Congo. Bolakisa yango. Nga nabengi baparti politique te, bapartisan, baparti politique nyonso to wana, boya na stade, fo bolakisa ke bolingaka Congo. Baleader nyonso to wana, botinda bapartisan na bino, bolakisa ke bolingi Congo. Concert na biso le 30 juin ezali, toza koredémarrer monde. Bayomona Wenge uni, bamona Wenge mutu moko, parce que nde bolobi o 25 ans après, oui, mutu tu a excellé na kote na ye. Yango so omoni oni le roi de la forêt excellé makasi na stratégie na makambo mosusu, même nde to répété, bomona banini. Otali Blaise Bula, ta mosusu excella makasi na makambo tali badroit d'auteur na biso, bamakambo mosusu. Tali Adolphe Dominguez, excella ta mosusu na badanse bango na makaba. Donc c'est toujours les mêmes tête de Wenge oyo mutu na mutu aza na talent na ye oyo akomema na ndenge asala. Donc mutu tout, donc toza mutu moko. Donc vraiment exemple Wenge epesi, c'est pour tous les Congolais. Comme ça tolakisaka tolingaka Congo. Biso wana tolingaka Congo mpo totelemi, tolingi Congo. Bato tu mpe balakisaka balingi Congo. Exemple biso topesi ezala bien. Tomoni mpenza ke non, Martin Fayulu, tomoni maintenant Moïse Katumbi, tomoni Jean-Pierre Bemba, tomoni maintenant le Raïs, tomoni maintenant ye moko prêtre nani, Etienne, nani, Félix Tshisekedi, basangani maintenant. En tout cas béton, tosepela. Badescende. Bobi exemple à suivre. Tokisa ba jeu colère moko entre nos papa. Baranki nango tokende yango tiwa, baconflit yango tokende yango tiwa. Ondire baconflit wana eza na profit ya bato moko balingaka mokulu ezala po bango baprofite. Tala, totika blake ya ngai bo lelo nga so na pose acte moko, nazoposa yango au nom de Wenge, Wenge, que ça soit Wenge Maison Mère, mais référence na nga d'abord ezali Wenge 84 Moshi Moja. Ngai nabetia, nakende kobeta concert na Butembo. Je vous dis clairement, Butembo obike place baguerre ezalaka, baproblème na baeste oyo babomi bato, basassin, bapillage, makambo ebele ezalaka kuna, bagénocide c'est là-bas. Nga na ndime risque na kokenda concert. Tu sais quoi, bazalaki touché na grave abiloko. Ça fait 15 ans que c'était le concert. Merci beaucoup. C'est-à-dire, bazwi mwa moral osanga ke bien qu'il y a des problèmes là-bas, mais biso quand même tolingaka, tonga kotika bango de loin te, toyaka mpe kocompatir na bango, kozala bisika moko. Après ndenge abeta concert na Butembo, à quelques kilomètres, basingani babombarde na Beni na kati concert. Oyo problème neske bafuta baza na kati awa te, oyo batili oyo na soki bombe. Mais l'heure na kati ya concert, le lendemain, fallait que siko concert na stade, il y avait plus de 10 personnes babillet na bango, bakoki kobeta concert parce que problème ezalaki. Nazongi, nakoti na ye na nzela ya motuka, na nzela ya Parc Virunga. Otuna Parc Virunga eza nini? Place oyo bango mo bavandaka likolo. Nandimi barisque wana ti mpona sepesa population kuna. Bo soit disant yo nde moto olinga mboka koleka biso bawela soni, qu'est ce que t'as fait de spécial na mboka oyo? Baacte nini yo posa? Rien du tout. Mais oza moto ya liboso ya kosala contre campagne mpona biso. Tu es malade, liboma na motu na yo, c'est quoi? Au lieu kutu oréfléchir mpona intérêt mboka, mpona unité, toyokana, tosangana, yo mpona olingi kaka division. Ekoma ndenge nini? Aketya songisongi na gauche, l'air sikoyo akotya songisongi na gauche, ye sikoyo akia bino ese ngai nakokalme situation wana, azwi mbongo atya na poche te na jeu politique esalemaka. Ngai nauti kobeta concert na Cape Town, bacombattant ya Cape Town basali conférence de presse ya na combattant komoni Mike, makambo alobi na conférence, nalelaki. Abi Wera, tomona bino bokende bino nyonso na IGF, toyoki jamais bacité musicien moko wana ke oyo na badétournement, oyo na baassassinat azalaka. Bino bozalaka te, mais tocoince bino pendant 12 ans, bobetaka miziki te. So makambo oyo tosali, est eza mpona intérêt ya mboka mpe mpona intérêt na biso bacombattant? À partir d'aujourd'hui, combat na Cape Town ici yango moi lelo tozo remercier bacombattant ya France, bacombattant ya Allemagne, ya Hollande, kutu batindi biso invitation moko, babi il faut tokende ya poto. Ngai, JB Mpiana, Wazekwa, Nyoka Longo na mama Miriabel, tokende tosona bacombattant ya France. Baza na invitation ezalaki wana, babi combat oyo il faut esila, totika bamusicien baévolue. Tala bango bazokanisa, mais soki eza na bainfiltré mosusu oyo basala makambo oyo, toso comprendre jeune na bino politicien mosusu amoni ke ah, nga mpe projet na nga na 2023 fona tia libaya. Alors mpo balinga fona lasaki nga nalingi mboka koleka tout le monde, asali mpe mwa kabane na ye ya bato bazala contre makambo oyo esalama bien na kati ya mboka. Or toso comprendre jeu wana, biso baartiste toza apolitique. Nous sommes apolitique, basala politique na bango, mais toza bayuma te. Oso tobi tona kotelemela mama na ngai Nzambe likolo ye azwa mpe na avion alongaki mboka. Tala. Nsone na kati oyo te, oyebi ke bacombattant ebele bazoya awa, bazozwa baposte. So biso sikoyo tolobi mpe tobana kotelema, toke na baministère en place babadike. Todénoncer bango. On peut faire ça, mais on le fait pas parce qu'il y a boulot na bango. Mais pourquoi les combattants continuent à vouloir nuire notre travail? Pourtant biso toya bavictime ya bapolitique. Yango eloko na oti oloba sikoyo, quand nous, nous sommes victimes pour nos politiciens. Mais pourquoi les politiciens, bah, quand nous, on subit, bah, là, qu'on réagir. Voilà bel exemple, to pesi, to sangani. Bah, on peut pas sangani. Pour na balakisa ke balingi Congo. Rodolphe Dominguez, Dernière question. Na na accentuer kaka bana Lemba, Matete, Kasangulu, Binza, Tshangu, Sele, Maluku, Bandal, bacommune nyonso, rendez-vous ezalaka be moko le 30 juin. Mama azwa lipa na koka. Yaka déjà 10 heures bana kozwa place. Po ba billets etekami déjà ba 80 000 tokoma okende. Donc boya déjà na ntongo ozwi place na yo fandi, boya koyoka musique ya kitoko ya bana na bino ya bapapa na bino. Donc vraiment boya. Ya ba insanité Saper te. yaka Musique ya calmement. insanité te. Tala, Oui. prise. les artistes, toza hein, au milieu du village. Biso ba artiste, ba tendance nyonso mo toza boye. Wenge nyonso tozali ata na fanatique na ba parti politique nyonso. Na ba culte nyonso oyo oyo ya biso ya Congo. Catholique toza na ba fan. Mangwisi. Fan, Mangwisi toza na ba fan. Islam. L'église de réveil. Je m'excuse. Yango fo pesa message na frère Patrice. Ye nde ala président ba abenga mpe bapaster nyonso basangana balanda exemple oyo biso tosali. Voilà. Tolingi tomona bango na stade avant tobanda babeti prière. Frère Patrice, yo yebi baleki na Pasteur moko nakutana na ye amelika naza Wenge na kozala na stade. Yango alobi, Pasteur. hein, tala, okomparaka jamais un artiste na politicien, parce que yo ozogérer parti politique, biso togérer, biso oza biso oza tendance confo, c'est-à-dire toza mpena donc biso togéraka bato, toza au milieu du village, baculte nyonso tona fanatique. Mais je ne pense pas que lelo un kimbanguiste, hein, akokende catholique, hein, bien protestant avec kimbanguiste. Mais nous, nous togéraka bato na nyonso. Alors minimum de respect envers biso et puis remercier bino nyonso basala Nzambe bokomi toujours Nzambe ya mpona mboka. Mais boyi bango ke biso Wenge Mosika toza na besoin polémique te, toza na besoin bras de fer te, tolingi problème te, tolingi bino ya trop bosoutenir biso, bokomi kosoutenir biso, parce que après concert oyo tozobeta na stade de Martyr, moko tokende poto tobeta na stade de France. Très bien. Papa chéri, dernière question. Hein. Bah, papa, bah, maman, en tout cas. Dernière question. Est-ce que, comme tu as vu qu'il y a un grand concert, première partie Zalaka, après boye, est-ce qu'on a première partie pour faire participer bato mosusu oyo baza Wenge te pour faire la première partie? Et question petit A, Alain Pella, qui n'est pas, qu'on n'a pas vu, est-ce que si il vient, malgré les répétitions, il peut poser la voix ou pas? Ben, la première question, c'était quoi encore? La première question, faire participer, hein, Ouais. bato mosusu oyo ba Wenge Il y te. a plusieurs artistes qui seront là. Entre autres, il y aura aussi mon fils, Ah oui. Junior Piana, qui va faire la première partie aussi. Il y aura plein. Donc, le patron de la communication, il est là. Il va vous dire, il va vous donner tout. Oui, Donc, la dernière seulement. pour Alain Pella, oui, s'il vient, il n'y a pas de problème. Mais apparemment, il y a quelques petits soucis, mais ça va aller. Ça va aller. Merci beaucoup en tout cas d'avoir répondu au micro de UFM. Merci, chers amis. Merci beaucoup. Merci.